Nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, sika ntango na biso oyo tokoliaka bilei esi ekoki. Po ete soki tokoyaka na ba culte na biso, oyo ezalaka au centre ezali maloba ya Tata Nzambe, predication. Nde na sima kokende kolanda oyo Tata Molimo Santu akopesaka biso ya motuya. Mpo na bandeko oyo baye nsima, totangaki Psaume de David ya 103 verset ya 19 kino na 22. Tolekaki na Exode chapitre 20 nzela ya liboso kino na 17. Psaume 103 du 19e au 22e verset. Tokei na Exode 20 du premier au 17e verset. Sikoyo tokozwa mikanda miye. Genèse chapitre 3 verset 17 à 19. Genèse to 1 Moïse chapitre ya misato nzela ya 17 tosuki na 19. Tokolongwa wana tokei na Nouveau Testament, tozwi Matthieu, Evangile selon Matthieu chapitre 6 du 9e au 10e verset. Matthieu 6 verset 9 à 10. Nde tokosukisa na reference ya Romains chapitre 8 18 à 21. Romains chapitre 8 verset 18 à 21. Soki tonote, tozongi na Genèse. Kuna na Genèse chapitre 3 elobeli biso boye. Sujet kilikili na moto. Alobaki na Adama ete, Mpo ete oyoki monoko na mwasi na yo, mpe ete osili koliya mbuma na nzete epekisaki ngai yo ete okoliya yango te, mokili elakami mabe na tina na yo. Okoliya na yango na mawa mikolo nyonso na bomoi na yo. Ekobimisela yo nzete mpe nkamba na nzube, mpe okoliya ndunda na mokili. Na milunge na elongi na yo, okoliya kwanga kino tango ekozonga yo kati na mabele, mpo ete okamatamaki na yango, zambi ozali putulu, mpe okozonga kati na putulu. Tokei na Matai chapitre 6, 9 à 10, sujet, Libondeli na Nkolo. Bino bobondela boye, Tata na biso oyo azali na likolo, nkombo na yo ezala mosanto. Tika bokonzi na yo eya. Tika mokano na yo esalama na se pelamoko na likolo. Nde reference tolobaki na Romains 8, 18 à 21. Sujet elobi nkembo ekoya. Nabanzi ete mpasi na ntango oyo ikoki kopimama te na nkembo elingi komonana kati na biso. Zambi na mposa monene, mokili mobimba ezali kotalela ete Nzambe amonisa emoniseli na bana na ye. Nzambe azalisaki mokili mpamba mpo na mokano na yango mpenza te, nde mpo na mokano na ye oyo azalisaki yango boye. Kasi ezalaki na elikya ete ekosikwa na boombo na libebisi kino lisiko na nkembo na bana na Nzambe. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Tobondela. Tata Nzambe, Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Santo, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Ya liboso, tosengaka yo bolimbisi mpo ete tozali bato. Yo bule, biso basumuki, mawa na yo kaka. Yokela biso na ndenge ezali bolingo na yo tango nyonso epai na biso. Lelo ezali mokolo ya motuya, mokolo mwa yo, oyo yo okoteyaka biso, kolobelaka biso maloba ma yo. Toma. koyoka yo. Nde na ntango oyo yo okoponaka moko moko na biso mpo ete alekaka liboso ya baninga, biso tosengi tozala bobele instrument. Nde mai manso makobima, Papa, yo moko yaka oteya kobanda na ngai mpe bandeko nyonso tovandi awa. Molimo mwa yo mokamba biso ebandeli kino suka, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, batata, bamama, Koya Tata Molimo Santu, Tata Simo Kimbangu Kiangani, ezali mpona kokokisa makambo oyo Nzambe apesaki biso. Boyoki eh? Masizi kalu yoyiko umaniseno bisalu pito sisilwa kwa tata fumwa mbanza tata fumwa longo tata kisolokele pasi nsilumya lungana Mutanduki atekela batunga Yelusalemi muna pasi yenzungu Nzambi wa bayindula. Zola yengwizani ndombele bana bame batunga Yelusalemi Nzambi katuyindula. Masizi ngudi zambe kalu yoyiko umaniseno bisalu pito sisilwa kwa tata fumwa mbanza tata fumwa longo tata kisolokele pasi nsilumya lungana. Mutanduki atekela batunga Yelusalemi muna pasi yenzungu Nzambi wa bayindula. Zola yengwizani ndombele bana bame batunga Yelusalemi Nzambi katuyindula. Mbanza Yelusalemi silumia masemilungana abana Louise notwatunga yo. Kongo Angola Kongo Kinshasa Brazzaville Kongo Angola Kongo Kinshasa Brazza Louise notwatunga Mbanza Yelusalemi silumia masemilungana abana Louise notwatunga yo. Twatunga mbanza ilubokele Twatunga mbanza ilubokele Twatunga mbanza ilubokele. Muvua makia mazulu mungekeni na muchi ya Kongo Kinshasa nkamba Yelusalemi zauleta mbiwiza Afilika zayela wedidi watambula e Afilika zayapila la wedi watambula e Afilika zayapila la wedi watambula Afilika lwizeno twatunga mbanza lwizeno twatunga Yelusalemi. Tokima kotyola wana te bakopesa yo raison meme bana mingi na kati na bandako na bino batata na bino na bamama na bino balingi bino lisusu te mpana nini okoti yandiwe na moyo yandiwe na lendo yandiwe na ngolo mukutufuluza yandiwe na moyo yandiwe na lendo yandiwe na ngolo mukutufuluza. Kalemba na Ngadiamuko. Meso mandi mumona menina, matu mandi muwa melina, koko kwandika kwena lufiko. Meso mandi mumona menina, matu mandi muwa melina, Mwanantsanga meti dadanga owiza watu sadisa. Ompeve wiza owiza owiza watu sadisa. Ompeve wiza owiza owiza watu sadisa. Ompeve wiza owiza owiza watu sadisa. Sizingi pavanza pale matweti onanga lutatamana sambila nateyelu kyambani. Ompeve wiza owiza owiza wakusalisa. Ompeve wiza owiza owiza wakusalisa. Ompeve wiza owiza owiza wakusalisa. Kutukula mwana Nzambi ufwetikemelwa. Mwana Nzambi, mwana Nzambi, mwana Nzambi waiza kutukula. Mwana Nzambi ufwetikemelwa. Petoka twakala kweto wantuko kansingeye waiza mukutu kitula. Unweke mukembwa Nzambi twenina mwana Nzambi ufwetikembelwa. Mwana Nzambi, mwana Nzambi, mwana Nzambi waiza kutukula. Mwana Nzambi ufwetikembelwa. Mwana Nzambi, mwana Nzambi, mwana Nzambi waiza kutukula. Mwana Nzambi ufwetikembelwa. Satana tuke kune zulu vava ntoto mpe kandi dyandi pasi kakufungisa wabakamanganzi mukututumila. Mwana Nzambi, mwana Nzambi, mwana Nzambi waiza kutukula. Mwana Nzambi ufwetikembelwa. Mwana Nzambi, mwana Nzambi, mwana Nzambi waiza kutukula. Mwana Nzambi ufwetikembelwa. Tomakiesesa Timaku Tomakiesesa Timaku Kiesesa Timaku Tomakiesesa Mabelela Neimvula mpembe Timaku Tomakiesesa Timaku Kiesesa Timaku Tomakiesesa Mabelela Neimvula mpembe Timaku Tomakiesesa Kutuyizila fulu bieto nga biakubamene undi ame tomakiesesa Timaku tomakiesesa Timaku kiesesa Timaku tomakiesesa Mabelela neimvula mpembe Timaku tomakiesesa Timaku kiesesa Timaku tomakiesesa Mabelela neimvula mpembe Timaku tomakiesesa Tata Simon aizidi kuzolana Kembo katuna tini Tata Simon aizidi kuzolana Kembo katuna tini Zolana tuzolana Zolana tuzolana Zolana tuzolana twafundiswa Kembo katuna tini Zolana tuzolana Zolana tuzolana Zolana tuzolana twafundiswa Kembo katuna tini Tata Simon aizidi kuzolana Ivoire katuna tini Tata Simon aizidi kuzolana Ivoire katuna tini Tata Simon waizidi tuzolana Kembo katuna tini Tata Simon waizidi tuzolana Kembo katuna tini Zolana tuzolana Zolana tuzolana Zolana tuzolana twafundiswa Kembo katuna tini Zolana tuzolana Zolana tuzolana Zolana tuzolana twafundiswa Kembo katuna tini Biso toyembeli yo nkolo tokumisi yo mokonzi ya bule biso tosanjoli yo papa Simon tobeleli yo molimo santu tosengi na yo Pambola, pambola, pambola biso bana bayo. Pambola, pambola, pambola biso bana bayo. Biso toyembeli yo nkolo tokumisi yo mokonzi ya bule biso tosanjoli yo papa Simon tobeleli yo biso bana bayo. Pesa biso mayele na yo, po ete biso tosalela yo. Pesa biso bwanya bwa yo, po ete tozala na nguya. Pesa biso mayele na yo, po ete biso tosalela yo. Pesa biso makasi na yo, po ete bokonzi bwa yo bosakolama. Buka mona salu que se bukina. Munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela. Tukutondele nzambi yetu tuvene laudi akota mukilongo kembwabwa nani. Butubokele tuiziti. Nge wakisana muna mili ne usamvete ye kumbanza ngungu vo bantu bakubena yako ibaosi batunge dibundu. Tata, bambuta vauvo, kisema diambu katanga. Una bantu bawakisanina kunku kimosi ikya ukikotele mundu akwavauka mulumbu kya unu. Landila lusiku dukusuye bonso bowasoneki na diovoka tuizi moko ye moko ko. Ituku bamama selo ye batata bisielo bazietele muna muvwendi zimfumo ye zinganga bandona. Mubaka mbia mbia mbasi votwasumba nsonso yovuminsinga mukankalala zinzomo Yerusalemu. Kansela poro yizidi yao papa vo. Ntambu mibatembi mulumingu lulutidika miatomene kubukako. Idiodio tukuyuvu ditata dodokolo. Kanele voto bangwamya masumu utuvangila bonso bwavangila kwa balahami. Kakala yende kwa kafweti kuyokela nkailu ko kansinge wa nkailu. Idina tulombele tata ekolo tuvutuka. Mosi mosi kavutuka yelusaku munu twenda twatamba twabaka. Fina tulenda teka mbasi votwa kunati na mbongo ziusumbila minsonzo. Efifi bakamene saku muna yimisa. Tata baumbe bazietele ubakumika mutoyi muna kimwana. Bika nsambu zange vaika yetu avinga kiki munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda vele. Amen. Nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu, sika ntango na biso oyo tokoliaka bilei esi ekoki, po ete soki tokoyaka na ba culte na biso, oyo ezalaka au centre ezali maloba ya Tata Nzambe, predication, nde na sima kokende kolanda oyo Tata Molimo Santu akopesaka biso ya motuya. Mpo na bandeko oyo baye nsima, totangaki Psaume de David ya 103 verset ya 19 kino na 22. Tolekaki na Exode chapitre 20 nzela ya liboso kino na 17. Psaume 103 du 19e au 22e verset. Tokei na Exode 20 du premier au 17e verset. Sikoyo tokozua mikanda miye, Genèse chapitre 3 verset 17 à 19, Genèse to 1 Moïse chapitre ya misato nzela ya 17 tosuki na 19. Tokolongwa wana tokei na Nouveau Testament, tozwi Matthieu, Evangile selon Matthieu chapitre 6 du neuvième au dixième verset. Matthieu 6 verset 9 à 10 nde tokosukisa na reference ya Romains chapitre 8 18 à 21. Romains chapitre 8 verset 18 à 21. Soki tonote, tozongi na Genèse. Kuna na Genèse chapitre 3 elobeli biso boye, sujet kilikili na moto. Alobaki na Adama ete, Mpo ete oyoki monoko na mwasi na yo, mpe ete osili koliya mbuma na nzete epekisaki ngai yo ete okoliya yango te, mokili elakami mabe na tina na yo. Okoliya na yango na mawa mikolo nyonso na bomoi na yo. Ekobimisela yo nzete mpe nkamba na nzube, mpe okoliya ndunda na mokili. Na milunge na elongi na yo, okolia kwanga kino tango ekozonga yo kati na mabele, mpo ete okamatamaki na yango, zambi ozali putulu, mpe okozonga kati na putulu. Tokei na Matai chapitre 6, 9 à 10, sujet Libondeli na Nkolo. Bino bobondela boye, Tata na biso oyo azali na likolo, nkombo na yo ezala mosanto. Tika bokonzi na yo eya. Tika mokano na yo esalama na se pelamoko na likolo. Nde reference tolobaki na Romains 8, 18 à 21. Sujet elobi nkembo ekoya. Nabanzi ete mpasi na ntango oyo ikoki kopimama te na nkembo elingi komonana kati na biso. Zambi na mposa monene, mokili mobimba ezali kotalela ete Nzambe amonisa emoniseli na bana na ye. Nzambe azalisaki mokili mpamba mpo na mokano na yango mpenza te, nde mpo na mokano na Ye oyo azalisaki yango boye, kasi ezalaki na elikya ete ekosikwa na boombo na libebisi kino lisiko na nkembo na bana na Nzambe. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo. Amen. Tobondela. Tata Nzambe, Nkolo Yesu mpe Tata Molimo Santo, Papa Simon Kimbangu Kiangani, ya liboso tosengaka yo bolimbisi mpo ete tozali bato. Yo bule biso basumuki, mawa na yo kaka. Yokela biso na ndenge ezali bolingo na yo tango yonso epai na biso. Lelo ezali mokolo ya motuya, mokolo mwa yo, oyo yo okoteyaka biso, kolobelaka biso maloba ma yo. Tomata. toyoka yo. Nde na ntango oyo yo okoponaka moko moko na biso mpo ete alekaka liboso ya baninga. Biso tosengi tozala bobele instrument, nde mai manso makobima, Papa, yo moko yaka oteya kobanda na ngai mpe bandeko nyonso tovandi awa. Molimo mwa yo mokamba biso ebandeli kino suka, na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santu. Amen. Na nkombo ya Tata, Mwana mpe Tata Molimo Santo, batata, bamama,